Mbote na bino bonso bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Lelo ya solo pende zali mokolo mwa mibale ya mposo, mokolo mwa tuku mibale na motoba, ya sanza ya misato, mobu ya koto mibale na zomi na libwa. Tokomi bongo na ngonga ya zomi na minei na miniti solo penda tuku mibale na mibale. Elingi koloba ete ngonga ya mibale na miniti tuku mibale na mibale ya nsima ya nzanga. Lelo bama batata bandeko bana lisanga ya timati toye nano tomekana kosala analyse ya situation nyonso to eza koleka na kati ya mboka ma batata bandeko. Situation eza koleka na kati ya mboka ezali un peu très difficile bama batata bandeko esengeli tosalaka baanalyse mpo tomeka kotalisa na bandeko. Ya solo pene ezali wa bino buta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Yango wana pesi bino banso en tout cas ba yenge na bino bambote pe balosako na bino banso ba oyo en tout cas balandaka biso na kati na Congo bololo. Matondo mingi na bino banso bolandaka biso yango wana tosengaka na bino toujours bosa abonne massivement na kati na Congo bololo pona ete bozalaka mieux informé banga tata bandeko. Biso tosalaka banalize na kati na Congo bololo en suivant, n'est-ce pas, nzela ya bakoko na biso banga tata bandeko. Biso tosalaka banalize na kati ya Congo bololo ezali te to copier bapaya, to copier ba colonialiste, to copier mindele te tozosala ba analyse suivant nzela ya bakoko na biso bama tata bandeko ndenge nini bango bandaki kotambola bama tata bandeko. Pamba te bato na bato bazali na lolenge na bango ya kotambwisa mboka na bango na kati ya mokili wa bama tata bandeko, kasi ko copier baninga toujours le prêt à porter eza malamu te bama batata bandeko yango wana ememaka bato mosika te bama batata bandeko bana lisanga timati. Botala ndenge politique eza koleka na kati ya mboka parce que tolingi toujours prêt à porter ko copier baninga bama batata bandeko. Tala ndenge tozosala ba analyse na kati ya ba YouTube na biso, na kati ya ba studio na biso, na kati ya ba télévision na biso, toujours na lolenge ya kokopier mopaya ma tata bandeko, kasi tozosala na lolenge oyo ya biso te. Il faut tozalaka na créativité, hein, bama batata bandeko, kobimisa po ete baninga bamona pe eloko ya sika oyo te pa na biso bama batata bandeko. Lelo tokosolola nini bama batata bandeko? Tokosala nano analyse boyebi le 24 mars ezalaki solo pena la disparition ya le premier président de la République du Congo tobengi monsieur Kasavubu na kombo ya paya Joseph Oboyebi ya mama tata bandeko. C'est tout à fait normal que ala ta kombo ya Joseph parce que ba parents na ye ba botaki ye bazalaki na kati ya colonisation yango le sengali kaka ba pesa mwana na bango kombo ya colonisation ba mama tata bandeko parce que soka zalaki na tango oyo tozali décoloniser akola ta kombo ya ba paya te akoyoka yango soni. Alors yango bama tata bandeko toko solola nano likambo etali le premier président, le premier combattant oya bundaki bitumba pona ete toko kasolo pena tuka kolongwa na pasi oyo tokotaka nango ya ba colonialiste. Alors depuis sa disparition bama tata bandeko donc tout le monde a katé en tout cas sika wapi baza ko commémorer hein. Donc, disparition na ye. Tokosolanga na lelo bama batata bandeko bana lisanga timati. Après bama batata bandeko tokoleka na likambo etali solo pena voyage ya monsieur Chilombo alias Félix oyo akei solo pena na mboka ya Uganda pe na mboka ya Rwanda. Bama batata bandeko tokoka na kotala est-ce que voyage ya monsieur Chilombo na Rwanda na Uganda est-ce que ezali pena na miso na biso likambo ya malamu ou bien ezali likambo ya mabe. Tomonaki monsieur Chilombo akei ko s'incliner na mémorium ya nani ya faux génocide ou elekaki na kati ya Rwanda créé par Kagame ye moko bama batata bandeko. Alors donc et que vous savez très bien bama batata bandeko donc biso tozali victime ya génocide oyo Kagame aza ko sala na kati ya mboka na biso. Souvenez-vous le massacre n'est-ce pas ya bandeko na biso na kati na mboka ya Kivu. Boyebi yango très bien. Et comment un président, soi-disant, Oyabiso, akenda et pas ya moto oyo aza kosala génocide et pas na biso
akena ko s'incliner na mémorium ya faux génocide ya ba tuti rwandais. Alors tokosola yango lelo tomeka nano kotalisa na bandeko soki ezali solo mpenza likambo ya malamu initiative ya malamu ya mama batata bandeko banalisanga timati. Après tokoya kosukisa mama batata bandeko na likambo oyo solo mpenza ya gouvernement. Monsieur Tshilombo alobi bon a gagné ba élection, azali président de la République, mais jusque là depuis esali soki ba 2 mois eseleki, mais tomoni na no gouvernement oyo na maboko ya Tshilombo ebimi te bama batata bandeko 2 mois mobimba tomona te. Yango tokosola nano mwa moke bama batata bandeko banalisanga timati. Alors voilà, na mokuse oyo toye po tosolola solo pena en tout cas na tongo lelo to banda nano na likambo itali solo pena disparition ya Mbuta Kasavubu. Boyebi bama batata bandeko banalisanga timati na bamboka nyonso ya mokili bakumisaka bato oyo babundeli pona bango. Omoni na États-Unis bato lokola ba Rose Vert, omoni kuna batie ba memorium na ye, bozo kenda kuna, bozo sala ba presse de conférence na photo na ye, na memorium na ye, baza kokumisa moto na bango oyo abundaki bitumba pona ete bango bakoka kozala ndenge baza lelo. Omoni na ba France, bomoni na ba Belgique même baza kokumisa memorium ya nani ya Léopold. Et vous savez Léopold a sali génocide na kati ya Congo. Mais bango pona bango ezali malamu parce que akendaki koluka po ete akoka koleisa bango. Esengeli bakoka kokumisa ye bamama batata bandeko. Mais alors epai na biso bamama batata bandeko, notre frère, notre père oyo tobengi Mbuta Kasavubu, boyebi bitumba oyo abundaki pona ete tokoka kozwa lipanda. Bitumba moko makasi bamama au risque ya vie na ye, au risque ya bana na ye, mais ami kotisi na kati pona kobunda bitumba wana de façon que tokoka kokangolama tolongwa na maboko ya ba colonialiste bamama batata bandeko. Alors lelo oyo tokoka kobosa na ye, jour oyo ye atikaki biso ezala jour ya commémoration te, ya 1 minute de silence te bamama batata bandeko, ezali crime. Boyebi yango très bien bamama batata bandeko, Mbuta Kasavubu azwaka solo pena en tout cas conflit na moto babengi Lumumba oyo bino bokumisaka, c'était un héros national. Ba milice ya Lumumba bakendaka koboma ba ndeko ya biso ya baloba na Bakwanga kuna na Sud Kasai. Alors donc c'est à partir de là que Mbuta Kasavubu a suspendaka solo pena en tout cas Lumumba na poste ya premier ministre bamama batata bandeko. Tout simplement parce que ayokaki mabe ya komona ete ba milice ya Lumumba kokenda koboma solo pena en tout cas ba ndeko na ikuna na Sud Kasai. Mais lelo oyo bamama batata bandeko, soit disons que le président de la République ou aza na kati ya Congo kombo na ye Monsieur Tshilombo, c'était Moluba Sud Kasai. Alors que le 23 mars, le 24 mars, Tshilombo akende na stade pona kokumisa ba joueur. Mais sans même que ako akosenga ata 1 minute de silence, ya moto oyo akotelaka bango bamama batata bandeko. C'est pas pour rien. Moto tobengi solo pena en tout cas, Monsieur Tshisekedi wa Mulumba, abengaka solo pena en tout cas, Lumumba le crapaud. Pona nini? Na kanda oyo, Lumumba atindaka ba milisi na baboma, ba ndeko na ye baluba na Sud Kasai. Alors voilà, bamama batata bandeko banalisanga timati. Et lelo oyo, tolobake non, bon, Tshilombo azali président, c'est un Sud Kasai. Mais sans même 1 minute de silence, il y a kosenga la mémoire, il y a Mbuta Kasavubu.
Alors bama batata bandeko bana lisanga te mate esengeli toko koyeba ete histoire tosakanaka na yango te bama batata bandeko omoni bamalédiction toza kozwa ezali na esika oyo ntango bobosani moko na bino oyo abundelaki bino bama batata bandeko boyebi basacrifice ebele oyo mbutakasavu basalaki mpo na ete tokoka kozwa lipanda ndenge moko lelo ndenge oyebi basacrifice oyo mfumu mwanda nsema aza kosala mpo ete tokoka kolongwa na colonisation ya batuti rwandais ya bakolonie ya coalition ya batuti oyo bauti na mboka nyonso tu baza kokonza biso bama batata bano eza sacrifice mais il faut ozala motema makasi il faut ozala doté na esprit ya bakulu mpo tokoka kobunda bitumba wana mais alors moto abundeli bino jusqu'à ce que tokangolami alors jour ya disparition na ye sans un mot sans que journée on est à la journée férié ezali crime bama batata bandeko bakoko na biso bakoki kopardonne biso ata moke te culture wana ya kobosanaka bato oyo babundeli biso ezali culture mabe eza bokoko moko ya mabe bama batata bandeko oyebi na epai na biso kuna na bolomba moko wa biso abimaka kuna na kombo ya mbuta batapala ye atelemaka abundisaka solo mpena tuka bakolonialiste bama batata bandeko alors ye atikaka liloba lobi ete ye akufi na lisasi kasi moko ya bangombe awa na bolomba kokufa na lisasi te mpe liloba wana atikaki ti etikali ti lelo bama batata bandeko otunda bamilitaire oyo nyonso tu bakendaka solo mpena na misala ya basoda bazongaka toujours intact sans kokufa na lisasi me bokenda kotala solo mpena cimetière na ye eza kobukana tobengi combien de fois na bandeko na biso ya bangombe awa mpo ete basala cotisation de façon ke totonga solo mpena en tout cas cimetière na ye oyo ezali ya kobukana bama batata bandeko moko te aza kobouge alors la race bantou eyebi kohonore donc bandeko na bango oyo baza babundeli bango te alors ezali culture mabe toza kobenda malédiction na kati na biso toza kobenda mabe na kati na biso alors moyen tokoka koavance ezali te bama batata bandeko nyonso parce que toza kobosana baoyo babundeli biso toza kobosana baoyo base sacrifie mpo na biso toza kobosana maye oyo bandeko na biso bamoneli pasi tala mvuluzi kimbangu soki toza na indépendance lelo c'est grâce à mvuluzi kimbangu parce que ye abundaki spirituellement mpo ete tokoka kokangola c'est un tout mwana nzambe mobikisi na biso ya race bantu maintenant bino bokopréféré bokenda koadore un dieu de blanc c'est-à-dire nzambe ya mondele bama batata bandeko na monoko na bino etondi kaka kombo na yesu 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 or le yesu que vous adorez alobaka na la femme cananéenne alobi je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. Et qu'il n'est pas bon de prendre, n'est-ce pas, le repas précieux des enfants donnés aux chiens. Abengi, moi si wana la femme cananéenne, ou akene go sengaye, disungi, abengi mbwa. Mbwa pona nini parce que yo opesi mo Congo na oya yo, mais uzo kolando ya baninga. Voilà bama tata bandeko. Hein? Voilà. Mais comment est-ce que baoyo babundeli biso bakoyoka biso mawa na bamboka mosusu bokomona vraiment que non Mvuluzi Kimbangu azali vénéré na kati ya mabele na bango mais tala biso tozali na baenvoyé baza koya baza kobundela biso na pasi oyo bapaya baza komonisa biso mais tozo vénéré bango te bama batata bando. C'est un crime. C'est un crime. Aucun. Le jour où le Seigneur Kimbangu
atika kibiso. Est-ce que les alliés jouent rien à kate d'amboka? Et toujours parmi ces races bantou, hein, ces nègres bantou, bakoma kakusiko ko viripande, kombo ya Vulus Kimbangu. Les nègres de la race bantou na kate ya Congo. Baza ba imbéciles, vraiment, ce sont des imbéciles. Tala, le grand maître de Mwandansem, hein? Il a laissé sa femme, ses femmes, il a laissé ses enfants à côté de la clandestinité pour la kobundela yonanga. Mais regardez, toujours la même race bantou, à cause ça, il papa qui n'a pas livré et pas ya bapaya. Mais nous sommes quelle race? Comment le monde peut nous respecter? Mokile koto sabi son dengeni ba ma batata bandu. Ceux qui toza ko se comporter comme des petits bébés, ceux qui toza ko se comporter comme des bâtards, ceux qui toza ko se comporter comme des voyous. Mokile ko respecter biso comment ba ma batata bandu. Après to komika kolela kotomba maboko likolo nzambe tindela biso mosungi tango mosunga yaka boyebi ete bokom kovili pande ye ba ma batata bandu. Et ça est mawa mingi. Voilà bama batata bande ko bana lisanga timoti. Et sengeli to ko sa culture ya ko honorer ba oyo babundeli biso. Batolokola bambuta kasavubu, batolokola bambuta fumu Kimbangu, batolokola bambuta batapala, batolokola ba fumu Mwandansemi lelo oyo baza ko bunda. Et sengeli ko honorer pe ko kumisa pe ko tombola bango batata bande. Si nous ne faisons pas toza ko accumuler la malédiction des malédictions alors tu ça les lots comme côté la kaka mokilo. Je vous l'ai dit. Tala na France, ndenge ba vénéraka Jean d'Arc. Jean d'Arc. Kende kuna ndenge ba ko vénérer. Tala ndenge ba vénéraka De Gaulle. Hein? Mais bino mo vénéraka banani. Bino ba nègre oyo bazana kati ya République démocratique du Congo. Bon, vous venez à Kabanan, t'as là politicien à mon avis. Le jour où disparition en Vulus Kimbangu, Okoyo Kabango te baloba, na monokona bango, comme na bango ka kobila la ka comme na Yesu. Comme na Yesu. Et ok, il a dit, je n'ai envoyé qu'au brebis perdu de la maison d'Israël qui n'est pas bon de prendre le repas précieux. Des enfants de nos chiens bois, vous avez un bois, vous êtes des chiens. Et voilà même tous ces leaders, il dit, nous sommes des chrétiens. Vous êtes des chrétiens de merde. Quels chrétiens? Vous êtes des christianisés. Les gens qui sont venus dans d'autres contrées, il est l'heure de se dire la vérité en face. Voilà la vérité. Donc, et sengeli bana bilaka bana bilembo. Bana bilembo ezali bato oyo bama batata bandeko ba yaka pona ko bunda bitumba. Et longo moko na ntumwa na bango pona ko longo na mabe ekoti na kati na mboka na batata bandeko pona ete toko kasoro pena tuka kozwa bosomi na biso bama batata bandeko. Et c'est bana bilombo et sengeli ba yeba ko vénéreux donc bato oyo babunda ki pona bango. C'est ça bana bilombo. Voilà, bama batata bandeko. Oyo nakoyi koya koloba mwa muke na esika oyo ya mbuta kasabubu bama batata bandeko bana lisanga timati. Donc mbuta kasabubu abundaki bitumba pona ete tolongwa na boumbo ya ba colonialiste po ete tozwa bosomi. Mais tala lelo oyo tokoti lisusu na boumbu mosusu. Un autre kasabubu ayi qu'on appelle Mbuta Fumu Mwandansemi asa kobunda na groupe ya ba coalition tuti o ba uti na bamboka yo surtout ba eko vandela biso na kati ya mboka. Nani ayebi te ke mboka na biso ezali colonisé, occupé par une coalition ya ba tuti. En tout cas, moto ayebi te, je pense que azana problème na cerveau. Voilà,
Maman tata ba de ko bana sanante mate. O na ko iko beta moi 7 mois mkena isika wana. Esengeto ba ko honorer ba oyo ba bundela ki biso ba oyo ba kufa ki pona biso ba maman tata ba de. Matondo. Toleki na deuxième partie na biso ba maman tata ba de ko na likambo etali Chilombo. Ndeko Chilombo oyo ba nommé ye na Hippolyte Kanambe parce que la vérité reste la vérité mes chers frères. Vérité kotika la vérité pe lokuta kotika lokuta. Omoni ba christianiser, ils préfèrent demeurer dans le mensonge au lieu que demeurer dans la vérité. Mais biso toko préférer qu'incarner la vérité que d'incarner, n'est-ce pas, les mensonges. Chilombo, avec son âme et conscience, a évidé très bien qu'il n'a pas gagné les élections. Ce sont les élections truquées, ce sont la présidence de nomination, etc. On âme et conscience. On dit, bah christianiser bah kosaka parce que bah yebiete, nzambe au bango bah sambelaka, c'est un dieu utopique qui n'existe pas. Le quoi existe à été, alors mentir, c'est bon. Koko c'est malin. Mais ce qui va sembler la Nzambe oyo bande kona biso bazana kati ya bundu ya Kongo batambola basambelaka oyo bango ba yebi Nzambe ya solo. Non, pas koko ça. Voilà, Fumumwanda Sem. Il ne ment pas parce qu'il sait très bien que Nzambe oya belelaka oya sambelaka azali Nzambe ya solo ya bomoi ya lokutate. C'est pour cette raison que moi ya ko cautionner lokutate. Alors donc mais ce Chilombo avec les autres là, bah, ebi, na âme et conscience na ba ok non, makambo tout ça, ils ont makambo lokuta. Mais, bah, on demeurait dans lokuta. Mais ce que nous voulons dire cet après-midi, dans likambo etali mbuta, de kunabiso Chilombo, ezali likambo oyo, yako kende epa ya deux personnes, Otobengi, Museveni, ya Uganda, pe na Kagame ya Rwanda. Et ce qui est encore beaucoup plus grave est que qu'aucun n'est pas ya Kagame ou ya sali génocide na kati na Congo. Qui ne sait pas que Kagame a commis de nombreux génocides na kati na Congo? Nani a évité? Maman tata bande. Nani a évité? Motomaka tombe la monsapia kwa koyebisa ngai. Kagame a sali génocide na Congo ya kosakana te. Mais, alors, ndeko na biso de la race bantou, akokende pa ya mokonzi ya ba néolithique, mokonzi ya ba Tutsi, na kombo ya Kagame, pour akenda ko s'incliner na mémorium ya nani ya génocide ya ba Tutsi, soit disons génocide ba mama tata bande. Akenda ko s'incliner. C'est une humiliation. Bande konanga. Ezali humiliation moko monene du jamais vu au monde. Et c'est lui qui est responsable il y a génocide dans le Congo. Et c'est lui qui est responsable il y a massacre il y a batonaye moko kuna na kati ya Rwanda. Alors sali mo eloko na ye atie moi bikuwa na ye kuna yokenda ko s'incliner akuna mais non mais écoutez en tout cas mes chers frères c'est la honte. Voilà les politiciens oyo bazana na esprit patriotique té. Voilà les politiciens oyo bazana personnalité té. Voilà le lingue ya ba politicien. Voilà les politiciens bazana esprit à combativité. C'est une honte. Et ça sonne. Et ça sonne. Un vrai compatriote, un vrai Congolais, un vrai Mongala Moluba Mokongo Monande, un vrai Montetela, un vrai Mongo, a coquille jamais qu'aucun humilié de cette fois. C'est une humiliation. Pour Nani Kagame a Robin Ngaeti a s'incliner pour nous. C'est pas humilié. Et vous êtes humilié.
Ozali humilié, M. Tulombo. Ozali humilié. Et na Simanayo, la race bantou tout entière est humiliée. Hein? Moutou a sali bino mabe, pe azo continuer toujours comme ça na mabe, ok, na s'incliner na ba, na moi, mikou ya batone ya tchekun. Mais qui sponsorise le terrorisme na kati ya Congo? Ce n'est pas Kagame, ce n'est pas Museveni. Kunda Batouare. Hein? Oyazali donc un grand terroriste a terrorisé population na biso na kati ya Congo. Ti azongi na Rwanda, Kagame a bombiye. Hein? Nana zo sponsoriser le terrorisme na kati ya Congo. Ce n'est pas Kagame. Et alors, moto aza ko sponsoriser le terrorisme na kati ya Congo, aza ko massacrer bandeko na biso, yoke na ko s'incliner na memorium ya miku ya bandeko na ye, o ye moko aza responsable ya ko ya faux génocide wana. Non, mes chers frères. Comment le monde peut nous respecter? Mokili koto sabiso ndenge nini ba ma tatabana na lolenge na comportement ya modèle. Hein, monsieur Tulombo? Atako balingaka bokonzi. Pas jusqu'à ce que kokaba personnalité na yo. Mais tant ko équipe la kolobake. Non, écoutez. Monsieur Tulombo aza ko tient en péril. Donc bande ko na biso baluba, bande ko biso baluba, non. Ça c'est de n'importe quoi. On tient biso en péril non quoi. Mais non, parce que les gens vont dire à travers Tulombo, ils vont les voir à travers Tulombo, c'est la nation naturelle Luba. Ce n'est pas bien. Ce qui ne décoisa qu'au tambour à mabe, sengeli, qu'au kenda koti à faka, pour n'être à déborder. Mais non. En tout cas, Ezali Mawaming, maman, tatabande kubaka isama. Ces deux personnes, Museveni et Kagame, doivent être considérés comme ennemis éternels. Et ce n'est pas un ennemi éternel à Moutou à Moko na Moko ya Mwana Congo, Moutou ya Moko na Moko, il y a un politicien à Bisso. Malheureusement, nous n'avons pas les gens politiques, nous avons que les politiques ailleurs. Des gens, les politiciens sans esprit patriotique. Les politiciens corrompus. Nous voulons avoir des politiciens, les politiciens plutôt avec un bon esprit patriotique. On va défendre les intérêts supérieurs. Il y a un de les politiciens, on va défendre seulement le coup bango. Non, non, non. Ça n'a pas un sens. Non, non, éviter que Mboka na biso ezali ya kokonzama na papa. Est-ce que tu l'as évité? Son père disait que non, mais écoutez, Hippolyte Kalambé, tu as un Rwanda. Mais bon, vous avez bien voté, M. Tulombo. Vous avez bien voté. Que Hippolyte Kalambé, c'était un Rwandais, un tout Rwandais. Vous avez tango bopesi bakoko na bino mokongo. Boko mona boko koma solo pena ba umbo na kati ya mboka na bino. Yango na moni to komi ko vénérer ba pa na kati ya mboka na biso. Hippolyte Kalambé a commis roi na kati na mboka na biso. Et pourtant, c'est un étranger. Hein? Allez demander, tout na mwanda weza na kati na yo, Hippolyte Kalambé, c'est un Rwandais. Mais tala bozo vénéré, comme si un roi na kati ya mboka na biso. Roubewa, c'est un Rwandais. Tala bozo ko vénéré na kati ya mboka na biso. Jusqu'à au PC poste ya nini? Ya ministre ya décentralisation. A décentraliser maberi abakoko na onanga. Non, c'est pas possible ça, maman. C'est pas possible. Comment? C'est pas possible. Hein? Alors, mes chers frères et sœurs, il est temps de se réveiller. Pour que le monde puisse nous respecter. Mon kileko to sabiso, tango to teremi, to défendre ma bien nabiso. Toute bonne gouvernance, ba politicien malama, wana mokili koto sabiso ba mama tata. Tala,
Bomona ki ba plateforme oyo ya banani oyo ya balamuka. Bomoni baki kosangana kuna. Bomoni ba déclaration na bango. Sans même tenir compte il y a souffrance de notre peuple. Hein? Bemba éviter qu'il politique kanambe c'est un étranger. Bemba éviter que motatie na prison kuna na alaï ezali politique kanambe badai ko financer à tout moment pour afanda ka kuna. Bemba ke wana kati ya Congo babo yavana na ndako na ye mopaya ye alobi na yavana na ndako na ete ye mokolo ndako. Mais vous ne vous révoltez pas. Asa vous se révoltez. Tava déclaration asa ko sala wana tata wande. Non, tout comme si la moka donc une plateforme politique et pour rapide comme ba opposant. Une plateforme politique pour être tout quoi ko sala que non ba situation électorale ya Moïbio et les Kiawa et qu'on va se répéter en 2023. Donc il compte ma 2023. Au lieu de lancer la population au soulèvement populaire pour la kubengana bateau. Cela veut dire que les criminels ou les criminels na kati ya mboka na biso ba tikala kaka wana ba fanda. Le kola Hippolyte Chilombo alias Félix a branchir bango a petoli bango ba fanda kana ba crime nyoso to ba commettre. Monsieur frère, ça c'est quoi ça? Hein? Tozana mboka ni tozana planète ni no. On a mobeko ya tata Nzambe lobi qui tue par l'épée doit périr que par l'épée. Ou akoboma na mopanga akokufa na nini? Na mopanga. Bongo biso to tika mobeko ya tata Nzambe o elobi bongo to buka yango ate. Non. Bama tata bande ko banalisa mathématique. Monique. Il faut une nouvelle classe politique qui s'émerge. Ba oyo baza ko bundera mabumu na bango. Bazo tala kaka mbongo na bango bandako na bango ba business na bango ba tata bande. Ba yebi mabele te. Bazo bunda bituma mabele te ba tata bande. Des droits des premiers occupants bazo. Tala ba kasavo ba bunda ki bituma mabele. Les droits du premier occupant. Les droits du premier occupant bikamwa mabele. Mais tala bino ozo bundela na bino nde bandako na bino bovana na ba bokendaka na ba discothèque na mindele hein bokenda kolia ka ba bistec entrée na mindele bitumba bozo bunda yango wana mais bitumba ya droit ya premier occupant te ikama mabilité amaba tata. Donc il y a qu'une seule personne dans ko bunda bitumba mabele. Il y a droit du premier occupant, c'est fou moment d'Assemi. Vous croyez que lui n'a pas besoin d'argent? Mais le bim bon côté mabele d'abord. Talandenga bunda ki bitumba ya fortuose yao. Hein? Amphithéose. Talandenga bundi bitumba wana. Ndenge balinga yiko botolo solo pena en tout cas mabele ya bana somi ya mboka ya Kongo. Naba matata bande. Tala bitumba. Ça c'est un exemple. Mais comment beaucoup kolanda moto ya boité pour bolata elimo wana ya koyeba kobunda mabele ba matata. Nous ne sommes pas les premiers pays. Il y a que bapaya mopaya moko boya ya ko fande la biso konza biso. Na pesa bino exemple ya Pérou. Pérou ezalaki ya ko konza na Fujimori. Fujimori c'était japonais. Dès que les Péruviens ont compris que oh là là moto azaka na ende mopaya ba telemi ba bengani Fujimori akima na Japon. Batiki était balandi baketi na oni bake ko luka charte des Nations Unies weza ko lobake non epekisami mopaya kenda ko koma mokonzi na mboka songolo paka balobi il faut bo récupérer azonga kaka ki ba Péruvien ba récupérer Fujimori azonga na kati ya Pérou ale ba kondana e ba mwa tata bande to ko kolanda ba exemple mususu te. Faut y avoir nini ya ba politikayer na biso koyo parce qu'ils n'ont pas l'esprit patriotique. Hein? Devant situation ya boy.
Hein? Okoyoka mota frappé fort. Hein? A dénoncé. Non, c'est grave. Alors les jeunes, ils s'engagent sur Koyo. Kotelema, pour la koyeba, ko défendre ma bébé. Voilà, la situation est comme il toza na moto moko kaka oyo bato wana coalition ya batuti baza kobanga, c'est Fumu Mwanda Nsemi. Je vous l'ai dit. Tala bango nyonso wana. Yo moni bazo tanga ta kombo ya Fumu Mwanda Nsemi. Tous ces politiciens. Ba omoni te dani oyo Faïlo abenki kaka koloba likambo etali soulèvement populaire ndenge le grand maître Fumu Mwanda Nsemi asengaki bana imboka bakwa ko se soulever. Ale bango nyonso tout lokola baza bato oyo ba ekanyaka ba ye ko étouffer. Ba boy soulèvement populaire. Allez, Faïlo akangi monoko. Akangi monoko ba tata bandeko. Non, mes chers frères, il est temps. Il est temps, toyeba ke non, moto ya ko libérer biso ezali kaka Fumu Mwanda Nsemi sengeli to belela ye. Égard na bandeko na biso ba Congo oyo baza ko deluka ko détruire Bundu dia Mayala po ba komisa yango lokola un parti politique inféodé oyo bango bazalaki na kati. Gare na ba Congo wana. Parce que Bundu dia Mayala ce n'est pas un parti politique oyo eza koluka mbongo, mais c'est un parti politique de combat. Soko ozali un combattant. Alors bima na yo kuna na Bundu dia Mayala wa tata bandeko bana bisanga timati. Bima parce que vous allez un combattant. Vous allez non moto ozota la poste, ozota la mbongo. Kuna ezali likambo ya mbongo te ya poste te. Ezali likambo ya mabele. Likambo na mabele na Bundu dia Mayala. Likambo na mabele. Ezali likambo ya poste te ya mbongo te. So ngoluka mbongo na okelo sa commerce. So ngobunda bitumba kota na BDM. Voilà ba mama tata bandeko bana sangati. Matondo mingi na bino baso. Oyo bolandi biso. Ezalaki tout simplement en tout cas une nouvelle en vrai. On a pas eu la bino en tout cas na après-midi à l'élo ba mama tata bandeko bana sangati. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous. Bénisse Fumu Mwanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta, Ibobo et Ibo.